Yesila osilika silika nini na ntongo boye? Osilika silika nini na ntongo boye? Parce que kobota bana lokola misu makasi kobota mwana lokola Leance. Bonjour. Baolobi kaka na vie. Surtout Leance, so abi alobisa yo, akolobisa yo kaka. Eh Leance alobisa wala. Na moto akimia ye. Bana ye. Mama mpe na kimia. Nani akimia? Kasi akimia yango ebebi ebeli. Na mama makambo mpe azo La folle, ça va? Makambo boni ye. Makambo za mangala mabe. Cordon na biso abalaki. Cordon ye mwa monene, abalaka kala cordon na biso. Cordon ye monene. Opesaki atondi yango te, bobakisa lisusu. Ah cordon. Yo olingi osala commerce ya papa. Yo komobwaka quartier akomosala commerce ya Kalo ni topi ya libala silika. Ton fly boni ye. Tonton boni ye. Mika, ça va? Ouais. Okoti mai, nano okoti Fly. mai. Il faut kata. Moto mona matoi, oyo oyebi yango kosala.